Nous sommes un pays d'une grande culture. Pour ma Kouziba, c'est piqué, la démarche administrative, où il y a visa, la banini, à ta moi, le poison qui m'est monté pour ma Kouba à Baki. Voilà. Bonjour à tout le monde, Tchamuntu, Tchamuntu, toujours Tchanzambi, Tchanzambi. Bomoni atterrissage de la forêt na poto. Wana lakisi ete batu bazana posa ya konseri, batu bazana posa ya divertissement, batu bazana posa ya komona batalaba mezise ya Kongo. Sikabino batu soki 4-5 oyo, bozo linga ko anvute batu, bozo linga ko dikte batu balwa na bino bakende konseri te, bozo mona ke batu balembi makambu na bino deja. Nani, wayambo, okomi wayambo lisusu te kombo na yo ebebi. Boke choza laki mbato zako respecte yo. Komba eza noble, komba eza normal. Soki bo zako kombatre banini ba inutile ya gouvernement ya Congo, toza derere bino, toza derere makambwana nyoso. Me kote mizike boke musika, bo sala ango deja diza pase. Nini nde salemi na Congo, apre ko pekisa mizike, nini salemi. Bota la sika lelo, ba mizise ba komi ba ye na poto, ba lingi ba beta konser, ba tu ba yambi ba ngone esengo. Bino sika boza, bo komi ba nani, boza ba nani, po bo pekisa batu, ba kende ko sepela. Bo mema batu na poto te, bino batu bo kreye pe kominote te, bino batu bo kreye diaspora te, eza ya bino te, diaspora eza ya mutu nyoso. Mutu na mutu, chak. Ken a droit ya kosala makambu ya lingi. Soki bino bo lingi makambu ya konseri te. Bo tika bato ba lingi kene na konseri, ba kene na mona malembe. Soki bino bo lingi vraiment makambu ya konseri te. Bo tike la bato ba zana posa ya divertissement, ba sepela. Omema nga na poto te. Omema mutu na poto te. Me yo zako pekisa mutu wa kende kona konseri. Ozo pekisa mutu atake nani. Boke choza ko pekisa batu baki ne konser atake nani. Komba ko boza ko sala. Timu kolo nini boko sala kwa komba kontre ba mezisyen. Ba mezisyen ngo pe eloko bazo sala ya malunga na Kongo po na politiki. Ezate baza ba politisye te. Bozo ko kachiseke ditazo tambola ba Belgique ba Alemanye. Bozo ko kayete. Kaka ba wera sona na kofinde boza ko nini koko. Kope na bino ya kombat, e koma kope, makambu waki kombata bosa lango kope. Boza ko lukisa ba aktualite na makambu nyoso. Boza ko lukisa aktualite, soki boza na posa ya kobunde la Kongo, nandenge ya logiki, bo kende na mboka, bozo nga na Kongo, bo kende kobunda. Boza ko force batu, mutu loko la yo, bo kechu bino, bo komi ko exagere, boza ko force batu, ba kende ko sala makambu, ba sala kate na politike, bino botange la politike wapi. Bofani na poto pli de ba 30, ba 20, ba 25 misusu, telemake bo echuwe na poto, bo lukisi kope ya kofrene miziki ya ba komba, ya ba artisti ya Kongo, bo komi ko sale lango kope na ndenge ya YouTube, pona ba visibilite, bo komi ko lukisa ba kope na bino na YouTube, mena ndenge ya logiki bozo kende mabe, bozo beta mabe. Likambo nini oyo wera uko sala pole lelo ba pekisa ba Amerike wana bako ta na Kongo. Ba Taliba ba zoko ta na Kongo. Kofi azana pouvoire nini ako pekisa batu wana. De fwa ifoko zala na intelligence. Ifoko puse intelligence odela ya ba zolo na bino. Inifo pa ko zala na ba kukwanisaka toujours. Na alongera ba poshi na bino. Ba poshi na bino za mikuse. Bo tika ba rezonema mikuse mikuse. Bo kanisaka mua. Na ba logique mune na makambu ebele na kati. Soki bo pekisi Kofi ko beta musique, ndeko ko changer Congo e ko changer président. Kaka bino batu bazboze ko lo ba Kabila za étranger ba changer Kabila. Tshisekedi aye mwana mboka bozo bundisa ye. Sika bino bolingi nini? Soki lelo ba chepe Martin Fayulu boko bundisa ye.
mutu nyoso bako chawana na pouvoir boko bundise bino bolingi nini yango za kolakisa ke makambu ya kombata ekoma kope tozana ba kombata oyo balingi su makambu oyo te tozana ba babe matundu bango bazana makabaza ba vrai kombata me azomo na komba oyo bazoza kobunda eke musika bazoke na ngo sika na ndenge ya politiki ba mizise batiki bango ba komi libre ya kusala makambu na bango ba poli banini tozana ba kombata neti ba coach biolo mundabi na France bango baza ko comprendre que combat est normal mais position boza ko bemela combat bozo ke na ngo na position ko esika ba bo esika esika ko eza ko simbate place ko memela combat na bino eza na ba politiciens ba député ba ministre ba ambassade kaka biloba loba Rwanda ba Rwanda bazo beta biso biloba loba ambassade ya Rwanda eza na France. Ambassade ya France na Belgique ya Rwanda na Belgique. Ambassade ya France na nini na Allemagne na Angleterre. Nini ndebo sala kapona kotia musukusuku na ambassade wana. Elo kote. Kaka kobundisa bande ko na bino ba Congolais. Rwanda pays ya muke oboza ko ganga ka chaque jour baza ko ba eza ko filtrer bino. Bino bozoko ka ko filtrer bangote pourquoi? Na Rwanda wana ba Congolais pe bazali. Pourquoi bazoko kate? Ba Rwanda Kongo ne bazokoka o bazana Kongo pourquoi ba Rwanda ba Kongolo bazana Rwanda bazokoka te botika kolela soki boza makasi te botika na mino kolela botika ba milisie na kimia basala makamu na bango na liberté na bango eza choix na bango kozala musicien soki bino boza ba kombata eza pe choix na bino alors sala ki kombata na yo ba peki ba musicien tikala jamais ko pekisa bino ko sala ki kombata na bino. Bino pe botika kopekisa ba musicien ba sala ba musique na bango poto ya binote bino batu bo créer ki nini dia diaspora te bo créer pe communauté te me boza kopekisa bat otika la jamais comme mamutu na poto me oza kopekisa ye a vivre a jurer ba droit na ye a jurer na ba nini na ba joie na ba droit na ye na ba liberté na ye kaka komba ba kombo bosala ka pe ya malongati soki boza na posa ya komba bokende ko deranger ba ambassade ya ba Rwanda za wana na poto wana nde komba penda ya solo to kondima bino ba ambassade za na Belgique boke chukene na ambassade ya Rwanda na Belgique tondima yo soko za kombata ya solo kombata ki kombata na bino eza ko combattre kaka ba Congolais pourquoi ne pas combattre ba oyo baza ko deranger biso. Pourquoi boza ko dira boza ko combattre ba Ougandais te kaka ba congolais kaka contre congolais yango toza ko évoluer te parce que ba désordre na bino ezako ezako tenir les sous te ambition na bino ezaka ka koboma congolais pendant que ba Rwandais bazawana ba Burundais bazawana ba soki ba Ougandais bazawana bino batu bolobaka bango nde batu mabe boza ko mona bango chaque jour. Boza komona bango na ba école na ba bus na ba transport na ba centre ville boza na bango chaque jour pourquoi boza ko bundisa bango te kaka congolais de kuna bino nde boza ko bundisa bino ba combattant vous devez arrêter na ba bêtise na bino o ekomi bêtise makambu ya musique etali gouvernement te Kofi aza na pouvoir ata moko te akoloba ba Rwandais babima balongwa na Congo. Wera aza na pouvoir ata moko te akoloba ba Américain balongwa na Congo. Aza na pouvoir wana te. Awa tbozomona soki ambassadeur américain aza ko diriger ba Congolais nyoso. Pourquoi boza ko kenena ba ambassade ya ba Américain te na France wana? Ambassade ya Belgique ya ba Amerika eza na Belgique eza na Londres na Allemagne pourquoi bozo kende ko deranger bango te kaka ba Congolais bande ko na bino oyo bazana eloko ya kosala te na gouvernement jalousie sur jalousie bino ba Congolais boza ba jaloux bozo linga jamais batu bande ko na bino ba Congolais ba évoluer bozo linga te bozo tchaka bango bakale Bolo bake kabino moko, mutu nyosa ayembela ki kabila akobeta konseri te. Marie Paul afana na poto soki 3 ans konseri ya malon abeta pete. Batu ebele bafali boza kubundisa batu bayembela ki pe mokonzite boza kubundisa bango. Bafere, si kabino bolingi nini?
botika batu na kimia soki bino bozana posa ya concert te bolongwa bazana ba bazana posa ya concert o mema mutu na poto te moza ko forcer ya sala likambu yo lingi pourquoi oza ko forcer mutu asala ba volonté na yo o komi dictateur yo za ko loba bolingi bo chasser ba dictateur mais oza mutu ali boso ko appliquer dictature na population na bino quelle est moins intelligence bino ba bokechu botanga te. Il faut être franc, autant que commando et so. Balangage nabino, banalise nabino yon so bidon, yabato pena batangate, tozako sepra nabino kaka na faso, oyo bozako lobe la Congo, bozako la kisabato ete, Congo eza a danger. C'est normal et c'est vrai. Bozape batu ali bosote ko lobango, et loba makana ba patriote, ba Kevin Mawezo, batu ebele. Bango yon so lobe la kayango, mais pas comme vous. Bino bozoko tisa makamongo yon sa ki voyou. Mutu nini ya malonga oyo penda tolo babatu ya libanda oyo bako ya kubenda kufanda kubanda koyoka bino. Kaka kufinga ba refleksyo ya malonga pe ezate na makamuna bino. Boza koloba makamuko vulgere chaque jour. Nasuka kaka mizike ko zalate. Mizike ko beta te. Batu nyoso baza koloba mizike ko zalate. Mizike ko beta te. Se so deja ki non même pas étudier. Les gens qui n'ont aucune connaissance de débats scolaires, ben on ne va pas dire que lobela ko tia batu na bambutiage ya pamba. To komi le na batu misusu. En tout cas, ma kamba kombe komi théâtre. Batu wa komi ko tambla na makolongulu. Soit disa ke bangonde soki nini. Basese ya nenge wana, basese fena ekoti na makamba ngonyosu. Bozo e bate nani aza intellectuel, nani aza illettré. Bango yosu basangana, na mutu atanga pe naza mayele, azokota na babasesi ya boye. E pi, Kongole. Yango ba peyi ya mike, eza ko domine biso, paske, biso, entre biso tozo lingana te, toza ko linga jamais moninga na biso evoluwe. Entre biso toza na ba konflit ya pamba. A un moment donné, soki bokechu pe naza ki mutu a mayele, kanisa non avant ko melabilo ko melaka ba masango melaka pam natane di bumeta ko beba opona ba bêtise kanisa nanu pourquoi oza ko pekisa wera ayemba pourquoi oza ko pekisa kofi ayem pourquoi ba biloko nini bino bosala na erboza ko lo baba kofi ba wera basala makambo ya mabe yo boke tu atake mizisi osala makambo ya mabe te natanga mobutu. Bino bosala mabe, me boza ko linga ba misusu, bango pe basala bazasali mabe. Me bino ba pekisi bino le eloko te, me bino boza ko pekisa bato eloko. Diktatiri ya mwana, oza ko force mutu asala likambo, oyo lingi. Me soto ngana za nde na Belgique wana nde esimba kate ngana bino. Boza na chance ke bozwa bato baza na France, bato baza na Belgique, ba kombata oyo penda, boza ko melange bango na makamba za ko koprane te bazo landa bino kana ba betize. Mutu nyoso soki azana vraiment na azana notion muke kaka ya demokrasi notion kaka ya muke na demokrasi ba musician na bazana premier te ba kobeta ozala mutu ya malamu demokrasi lobi ozana droit liberté d'expression liberté de choix ozana ngo za ba droit aki ba droit élémentaire ba droit de base o mutu nyoso azana ngo soki bino bolingi ko participer na concert ya mutu bo participer soki bo boyi. Botikali nandako. C'est simple. Bino tellement que mitu ezo salate. Bozo koprante. Bo komisi kope. Makamba ki kombata. Bo komisi yango kope. Yango bino moko bozo kokalisu makamba ki kombate. E komi makamba ya kope. Eloko ne eloko. Nyango tozo mwana. Batu nyoso ya diaspora. Balobela kana bango kaka. Politique. Eloko malonge zate. Pe baza ko sala analize o eza ko tambola te. Il faut analize o eza ko kende. Na selo ba ide ya batu lokola ba bokechu. Selo ya ba ide ya batu lokola ba eso. Bota la ba professeur ya ba professeur soki yombi. Papa wana soki era za ko solo la boza ko yoka de l'intellectualisme na kati na ye. Mutu ya intelligence za wana. Eza na ba kombata o baza intelligence. Eri baza ko lobela kutu miziki ba ko lobela yangote. Ba ko pusa na pemena makamana paske. Bazo mwona ke eza na basese. Komba na bango eza porte sur la politique ya peyi. Eno si de basese ba mizisye. Mizisye za na probleme nini. Ata soki bostopeye lelo, bostopeye lobi kuna.
et qu'on change Congo te. Parce que musicien a qu'on change Congo te. Congo eza na bato baza ko konza yango. Eza mindele, eza ba, ba, ba oyote, ba Kofi te. Kofi aza na pouvoir ni na pona Congo wana. Wela aza na pouvoir ni na Congo wana. Elo kote. Moutou aza na pouvoir na Congo wana. Eza pe présidente, eza nini groupe moko boy, eza ba lobbying international, ba lobbying ya ba mindele ya ba pays, ya ba pays ya ba G8 wana bangonde baza ko dirije. Eza mouti loko la Tshisekedi dite, ata soye ba tche Martin Fayulu ako sale loko te, il faut kaka, eza la volonté ya communauté internationale, nde baza ko sala makambwana, yango baza ko mona, ba Amerike baza ko ya, moutou ata moko te a lobby, Muta kofungo la pe mouno kwa zate paske bangonde baza ko dirije. Barwande baza sa la makamwenye so balingi. Muta kofungo la pe lo kote paske baza na soutye ya moutu. O yaza ko dirije mboka. Sika mino boko zo boko kondane Wera. Boko kondane Kofi. Felix Wazekwa. Na ba fere ba banani. Boko kondane bangonde na likambonini. Ata depi bo pekisa miziki na nini na poto. Ti lelo mboka ngo ekoma wapi. C'est la même chose, c'est parce que bozo comprendre était que ce n'est pas ba oyo bozo bozo mona na nini na ba président ne baza ko diriger mboka eza bango te eza bato misusu botika ba musicien ba sala makamu na bango soko lingi musique te tikala oyo ko linga musique ya ke na kuni na concert c'est simple bino eza na bato ba ko ya ko zo problème sérieux na makambo boko même problème a pa boko même ngambo otoloba kite boko même ngambo otoloba kite toloba. Tout ça, avertir les bino. On a le bas quitté, on a le bi. À la prochaine, on est ensemble.